Mbote na bandeko nyonso bazolanda émission na chaîne na bino o émission makasi émission na bino na kombo ya pouvoir lelo to yambi nani lelo to zo yamba vie na biso japonais oyo aza papa papa le kinoko vie nyonso na kati alors bokomo na ye moko vie japonais oyo aza pe chef ya quartier arobeta ka masolo ya virus oyo deranger mboka na biso na masolo ya ndule alors ye wana zo ya beti bazonkyo to wana kanda mabe ya mon to beti ba teni biso to beti ba teni po kanda virus eleki to zo asko vie japonais nenga zo ya ka malembe malembe ye wana zo ya ke ba papa moniera kale me na misika fourmi via zo mona na via zo ya bosala na nouvelle mission bokosa suka na be mission nde yango yo bana poto bozana esengo bozaya ko sepela ko mona jani di wa boyi ndenge na mbi vie japonais lelo vie japonais ye yo vrai nouliste ya solo o ba yemba bakosa nous le vieux japonais ça a déjà ni déjà ça a déjà la place pour les lopes la monnaie zande à Rwanda. Ah bon. Alors vieux japonais pesambo tenant na bateau bazo landa yo siko ouais mbote mingi na bana kini mbote mingi na bana afrique bana mbote mingi na bana europe mbote mingi na bamasa japon tokyo nagasaki hiroshima arigato ipai ipai monda nai. Bon, vieux japonais, tout bandana dans les soleils, déranger RDC, dans ma sola virus. Alors, pour nous, ma sola virus, pour nous, nous attaquer une douliste, attaquer chef de diriger quartier ou un goufou. Alors, message nous allons envoyer au loba. T'as la caméra pour nous faire aussi cool. Pour nous, bon, qu'on a coronavirus, les alliés, épidémie, mourir outil, les alliés, le monde entier. Il y a un monde, toujours, le par tous les moyens, le gouvernement, le président de la République, il y en a. Gouverneur, père Babroukoumès, père Bachéb de quartier, Barostala, Ndengenini. C'est que la population s'est protégée pour l'épidémie qui est en Boka. Les années mondiales. Alors, Ndengenini, qui m'a solo, qui m'a repliqué, m'a vaccin Awa, pour l'attaquer, m'a dit qu'il y a un message qui nous a envoyé au lobe. Ton dit, m'a reçu un vaccin, tout au bout. Mais vaccin, wana, les années vaccin Oyo. Bah, ça les pour nous protéger nous autres. Alors, Mboka est la présidente de la République, ils ont un gouverneur, gouvernement Nango, ils ont un premier ministre, ils ont un gouverneur. Ils ont un belé, député provinciaux, nationaux, ils ont un petit peu de l'eau, ils ont un peu de la population congolaise. La monique, pour nous se protéger, il faut que tous soient vaccinés. Alors, na sepele mingi me banduliste bele basali banzembo kofi olomida sali nzembo pona virus bina fila sali nzembo pona virus mais otake mbiaka na masola ndule sali nzembo te nzembo ezali nzembo ezali na koyemba nzembo wana atan coopérateur culturel asi na sali nzembo nzembo ngo na koyemba na mwana ngai buni ya madebro yemba ke pa vibrator oya mwasi ya yemba ke pa ya grand père boziboziana. Il y a beaucoup de messages. Tu vois que le financer biso pour financer biso de 5 mois capela. Attends moi 5 secondes mon va comprendre que Indus a déjà un virus déjà vieux japonais sali. On vit une seule fois. La santé n'est pas de prix. On vit une seule fois. La santé n'est pas de prix. Bana Congo, Tommy Batela, Bokona Mabe, Namboka, Mokio, et ça en Europe, en Amérique, en Asie, et côté en Afrique. On y vit qu'un seul point, la santé n'est pas de prix. Keba, keba, on a confié l'homme, il y a qui m'ongongo. On vit qu'une seule fois. La santé n'a pas de prix. On a karma pour yoki mungongo. On a wazé kwa yoki mungongo. Mbanga ya pamba mungongo nde yangoyo. Vieux japonais l'actif n'a pas deuxième open de king kester à la robe bimisa. Yangoyo. Alors, on a mon côté en date de l'équipe japonais. Yem sabi so banandoule na nenin. Ah bon. Ndoule na bandi yango na kanesi na ba. Tant on a cette humanité pédagogique. Na 97 ndina bandaki ba activité na zaki na stukasi ya Lita Bembo
Oh, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as quelle danse là? Futala. Et Kunda Sakade. Alors, tant que l'État bien batiki bisona ba Lomingo Alida, totika na chef d'orchestre Mboko, toko sa répétition na Boli na Matongé. Bisom do sale promotion ya premier album ya l'État bien bon, Amitié Libre. Na yango bon, to mon pe l'État bien bon, makambeze évolue malamute, marai pa ya sali rumbarai. Yango baninga ya matete balbaki non, il fallait quand même to soutenir marai pour mon matete. Nakota na rumbarai. Le Bettina ba Gloria, Bastino, Baris Chacha, presque bango tu bazana poto. Na mon pe pa marai pendenge moko yango na montaki mouvement na ngai. Mais difficulté ya ba ma manager bazati ba producteur malamute. Mouvement montaki kombo na ngoni. Bisimbi bien vite. Alors Bisimbi bien vite bazali nde ba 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 monstre au ya Congo. Bon, on va bien marquer l'événement à ma casse. C'est le côté de la Guana Kati par rapport à Congo. C'est le signe de la Bazali. Au moins, c'est Mogimbango. Si on a une photo de Mogimbango, au moins, on a une photo de Mogimbango. Ouais, mais c'est bon, c'est pour la musique. Oui, on a un format pour la musique. Donc, si on se prépare bien, qui que vous soyez, grand chobo. Après, tant que le kin a un mouvement, on a pris Zala Guindengeni. Bon, le mouvement n'a pas de déception. Je suis un peu déçu. L'album est préparé pour affronter Yusundu, Alpha Blondy, mais malheureusement, il y a beaucoup de choses. Il y a toujours un laboratoire. On a préparé des bisimbi. On a préparé des bisimbi. Minga bakutika musala musique ko bazokosa trop na barumba. Oh ndetinani bango sotuka kati tango otanga pe bakombo non aizali kamba pouvoir tanga kombo mbaosale loti non oyebi tanga kombo oyebi tango kesera va kufa abana ikolela mingi musique e bibi komi kwa musique sexy musique amesha zalazi message zalazi soti na musique oazana tembe oya monika za grand leader achaka nsima mwene na uchechobo. Na bonite. Boso bacho na kofi. Yaza petit. Ah, boso bacho na wazeko. Yemo ka yebaza très petit penda donc. Bon bazu pena petit ça six mikolobi na filé batie yo boy. Yo beta yo ya beta. Papa ko bulona mwana te ba bangu bazo ba masa ya bunia. Yo joko bare vie japonais na na bina filé. Bon karma pa. Wana za master. Awo sala message na lingiti na sala six na kombo na yemo ka yebi. Fere. Fali. Waza na temba chen sirma. Même na fali o liai. Alors, vieux japonais, tant que leader, vous avez un mouvement, vous avez un peu de temps. Est-ce que vous avez un peu de vocal, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Francine Poto Monique, Francie bébé. Ato Ida Uta Burunga, Igo. Mose Kambunza, Mundo. Yo se Kambunza, Mundo. Mundo Kei, Atako la Kateo. Amite Kei na Kata Mututeo. Oya Lela. Na bango limoto e ore vore alleluia dinango. Merci beaucoup oza penza japonais a solo poto moi même na biema même na mungongo oza danger alors que les japonais na ngana yeba album ngoko sale za combien de titres oya yo moko combien de titres bon album rene zali na 10 titres oza na ba jeune homme jaloux na za edin na edingwe le champion. Oh, il y a un peu de dingue. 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 Pardon.
Bako tuta katolo na moto oyebi puissance. Bamela kambondo pe na moto oyebi bokasi. Naina lingana ngani sano ya kacho. Vere tenanga ya mote manapona edingwe. Yelombe de champion. De champion, de champion. Nalinga kate koyoka na moto yina ngai. Moto ya kosanga wo ya kobete dingwe. Misona ngate mwe. Mote ma sanduku. Nalobi, me vieux japonais, na mone dingwe pe peut-être pe so le jagua. Po ye manzengwe dingwe, se ko simbi deja mo biloko. Bongo siko na yemba pe vie somi, la pe singala. Ezaka ba vie na nga mabele. Tango spiration etindi. Baza batavale funa imba bango. Oye zana nuteye ko sala bankunga. Sela ngana eloko mwa kinke sere menea. Eloko yo lingaka mingi ya kinke sere menea. Po bana poto bazo landona minito na emission pouvoir. Sala ngona. Bako ki ko pinga nga boete. Ngai Beatrice. Beatrice mwana mama nga. Mwana ya malamu le kia ngo bakoki kopinga nga boyete ngai Beatrice Beatrice mwana mama nga mwana ya malamu le kia. Merci beaucoup. Merci beaucoup, vieux japonais. Na moni penda ke souffle nan kunga ezali. Alors que moni tozo betaka ba sera kala. Hein? Ba sera kala pour ba comprendre que obanda ndule kala. Alors que bato nyonso bazola na mission pouvoir, eza idéologie, eza mbangu nde vitesse mon pépé. Olingo linga te boko tala pe boko comprendre. Alors vieux japonais, c'est la personne nan kunga moko ya nzembo ya papa Wemba. Vieux beaucoup. Nzembo vieux beaucoup. On a peiné le roman à Kala, j'ai beaucoup le temps à Bandara Ndoule. J'ai beaucoup. Moi, j'ai beaucoup le temps à comprendre. Yébi Sangai, mon ama Fifio. Nalembi Koka, Birobela Bato. Nalembié. Nakozo Kana, mon ama. Awa yoke ye, banza miko, posa ya tovanina ya. Yuyu ya kwa zongi selanga imotema, mama, oyanga mabanzo, mama, na yebi na nzembo, soko boko yoka, na kukatwa nanga. Ba monyo na likolo, ba jalu ba bengi omuninga, pena tongo na likolo, Bande ke bako nzemba nesengo. Yu yu e e e e e e e. Papa na ye bokula ka mama na ye nkumu. Babo yanga na yu yu pe ye somya libinza. Ngana beli bongo moteme zalata sanduku. Yo tanga bato batika liote ya ye. Ya yu ya ke ye. Loko la molinga likaya. Kitoko mingi vieux japonais na moni penza gen kunge zali po mutwezo sala. Alors que mambo te mingi na bandeko nyonso bazolanda yo a partir a poto Belgique, France, Amérique, partout et sika Congola zali. Moi message pour na ba congolais par rapport ya virus na par rapport ya nzem monengo zo sala po na oluka producteur. Mbo te mingi na bandeko na biso ya Congo bazali na poto, na Europe, na Asie, pe na Amérique. Tout na souci na bino ndenge ezopesa pasi bokangami na kati ya bandako mpona bokonoyo biso zali kobika na bino le mosusu to mwa yeye toleli na bamasa bana mikili babwaki me bamasa bakomi mwaye kobwaki yate mpona na kati ya bapale tradasio ezali te me tobosa na nzambe te bozala pe na mawana biso biso pe na mawana bino kasi eloko nde ezopesa pasi awa na kati ya kin bamasa bakoka tout te charge ya mpiaka. Bamasa bakomika so père a kufi mère a kufi ko pe simbite to te ka bora père yango tu matala yango la batinda ko na prison. Oui oui na auto sala imona prison na prison nga chef du quartier na zo kamba cette localité mais batio na prison. Oui batio na prison pona boina te ka lupango a papa
batongo balingi na teka lupango ya papa bana tangu papa bali mama ayaki na bango deux enfants adoptifs balingi na teka lupango lokwa na boyaki yango mona auto sala un mois na la prison na pavillon 6 vraiment mawa mingi ngai chef de quartier nazo kamba cette localité 27 556 habitants 30 riz mais nako ko se retrouver na prison makala lokola voleur nakuti na bapeti nga bakuluna nakuti na bapeti ba yanke to tambusi idéologie on dirait nga pe na za colonel on dirait na za aventurier on dirait na yanke likolo to teka lupango a papa mais ndenge bozali kuna na poto bosunga bandeko na bino bazana kin zozo sunga te lokola za na compte ya lupango abandi ko takiao kitoko bapesa nga droit na ngai tote kanda mba lupangu na konti na ngai asomba catch soa kenaki libala zwaki 40 pazongi na pale ayina ba kategoria bana abotaki na mungala abotaki na muyanzi ayina sipa ba yanzi abotaki na mungala ayina sipa ba yangala abotaki na mukongo ayina mukongo alo sale armée ab de tribu ba mani ko frontier ba frontier mama ba banoko na mama na bango bote ka lupangu oyu koko atika kipo koko atika la biso compte bancaire était atika biso be pongi biso ba africain papa tiki compte ya banque était atika biso ka pongi mais pongi wana bo pesa bandiko la bino conseil eza mabe ko teka lupango a papa kitoko kitoko okay. Kitoko trop alors merci beaucoup na vie japonais vraiment na sepeli mingi okoyi kozonga na yo ke sala bien alors ke bandeko nyonso balandi mission pouvoir to komi na suka vie japonais wana ko bi maneka ka prison ya makala to fouye etala yo wana abeti li solo par rapport ya virus na nenga banda masolo ya ndule alors ya ngwanto to senga la bandeko nyonso ba lande mission pouvoir botika la ka brancher na chaîne na bino pouvoir tv nga janidi wana ko continuer ko lia bino tina suka oza air ya ko tonga te ya ko finga te créer nde bandi mayo to tongi to to komi kase to nuna na ko tonga yango eza vite mwana mobali luka vi mwana mwasi boulot ko teka nini ko sala nini lokuma mwasi nda kwa libala ya kotonga ya kofinga ya kotambola ya koloba n'importe quoi yango te créé to ndimayo soko lingi kotonga tonga jo na opo azokoka te mobali so lingi kotonga tonga mwasi na opo ayebi oluka te alors tande yango oyo makambo nyonso esili bambote mingi na bino tuba na poto bozala nabo mikili janidi wa yeyo mwana ya soni ntilulu ya solo mwana poto ya solo mwana paris ya solo alors mbote na kambo azo filme na sima kamera kambo aza wana mbote mingi na soni ntilulu jaki ngunia willi kalume papi mpingulu claudine mbuku papi mpingulu donc bino tu selidiwa ya bino yango wana alors nga janidiwa na kontinue koganye bango mpo bakokoka te weze vitese ya mupepe bakotikala kokoka te idéologie ya tige yango oyo balobi idéologie ya tige yango oyo kobeta tolo na eloko ya baparent te sala makasi okreye ya yo moko somba lupangu na yo otikela bana na yo ya kobunda ya kowelela eza na ntina moko te tala ndenge janidi waganye bino naza notable na komi na matete lider na kongo mobimba ngai eyo eza likambo ya kisi te ntango bozotonga nga naza banda bobandi kotonga 30-35 ans yango oyo janidi wazali koma bakobima 2000 docteur na nzoto ya mutu moko bokokoka boye toleka. Thank you.